lisolo eza boye bandeko na nga. Jeune garçon moko abengaki nga alobi ki Beni aza congolais. Talaka Beni ba congolais balela ye. Angolaise moko ba congolais balela ye trop. Aza congolais. Abete nga lisolo na ye alobi ki Beni nazalaka na mwasi mo na banda olinga mingi. Nando olinga mingi. Mais nazoka opportunité te ya koloba na ye ki na nda olinga ye. Bandeko na boyo ka lisolo. Botala vraiment tentif pour na olanda vraiment lisolo oyo bien si mabo pesa nga ba réponse na bino. Abiaza petit c'est mora quartier na banda ko pressé banda ko kola na ba âge ya ba 15 ans, 16 ans. Na banda ko pressé ye mais nazoka courage ya ko lobela ete. Mwana moko to bantu tozaka ba voisin kokola na ye na ndako sepe ya kokola na ye mais nazoka courage ya koloba nete ki je t'aime. Et comme ina tamoko boye mwana ngope akutanaka pe na mobali o akutanaka na ye basali na ye pe vie mobali ngope abali ye mais ngai natikalaka na kwena nga nazoka courage ya koloba nete ti mwana na pe kena ndaka libala mwana na pe bayine pe kobota mais ngai na motema na bandeka kolinga ye. Bandeko na boyo ka lisolo o bien parce que nous en a posé ba réponse na bino. Na bandeka kolinga ye. Et comme na tamoko ndeka to bunda ka na ye ko bunda na zumbongo na ye ko ya États-Unis. Na ko mpe na États-Unis pe na fandi na nga mais na bali na noté. Ye pe ko tatikala kina mobali na ye nzambe pa sungi bango mos na mobali pe ba ya kate ba ye pe États-Unis. Nde ba koma ina États-Unis tozaki na ba mboka ba province tozaki na bongo sika moko te mais to banda ko benga na parce que zaki petit sœur à quartier petit sœur so na bi petit sœur ma petit sœur ya quartier ba maman na biso ba yebani famille vraiment eyebani leki ya quartier mais ngai na banda ko linga ye makasi ti ba yaki pe na mobile na États-Unis ba yaki na bana bango mibale ba fandi ba seli pe vi na bango ti eko koma na tamoko ba yeko kabwana mobali oyo abotisaki ebana mobali anaka ke na vi na ye mobali wana pe abali na ye pasali pe vini kota kendaki mwasi atikalika esika tikalaki na bana ye mibale abati vi na ye mais ngane to bandeko tozali na ye na ba a contact ya ba pet to bandeko sura na ye na ba pen na ba internet ba WhatsApp ba imo ba Facebook to badoko sola na ye mais na ndoko so courage ya koloba nete ki na lingaka yo banda bo mwana na yo kozaka mobali ekolaki na tamoko na ye kobota courage na lobi na ye ki ma chérie nga vraiment na lingaka yo banda banda na Afrique na Congo banda ozaka na ba 15 ans nga na bandaka kolinga yo kolanda kolinga yo mwa sa yebise ubanda kolinga banda na 15 ans wana ko na balite nanu na botite pona nini te olobaka na nga ekoloba na nga déjà sina sala ki déjà vu moko na mutu moko sina bota ki déjà na mutu moko lelo nde ozu courage ya koloba na nga likambo oyo lobi na ngai alobi non trop tard na vie ezalaka te na lobi no ki na banda olingo bando zalaka na ba 15 ans mwana mwasi aboya ki ataki no ba fie kana biso basi totaka alingaki te mais bana bango kosola mobali pe abande kaka ko forcer eko koma na tamoko mwasi pe andimi mwasi abi oui c'est bon kasi na ndimo mais ngaza na bana nga mibali abi non c'est pas grave nga na lingaka ozaki na bana te mais bana ba ye c'est pas grave bana ba ya ko ambete biso te na bolingo nga na lingi nde yo baloba soko olingi soso lingana ba makina eto na ba salite na ye mwa mobala na benga kinga babandi pe relation mais non bakutana te banda ya poto banda aya soki pe Europe ni na bango babenga so pe babenga États-Unis ngo nini bandeko banda kendaka États-Unis na yepe mwasi banda yaka États-Unis mais nanu bakutana te basola kaka na ba téléphone mais bolingo na bango ekola ki vraiment na téléphone est-ce que moi ça fungoli motema
apesi mobali motema abandi ko konte mobali ki oyo mobali nanga mobali siko abandi ko mituna isika tikalaki yango likambo nazo sala bien famille nanga eko silika te kileka quartier na lingi ye pe mobali na pas yaki pe vie pa quartier eko pesa polémique te na Afrique ti mo ko mususu moi ça bando mona ka chéri nanga to sola no bien mais mikolo yo ndenge to sono neti bolingo e bando kita nini kaka loba na vérité mobali moko abombaki adolingo yisa moi cité mais suka ko loba na yaki nde eza boye nazo mona vraiment ki bolingo oyo va prendre ton lait là-bas bébé nanga la muki na ko kutede ya kulala va prendre du lait il est là dans la table. Vas-y. Va prendre du lait. Vas-y, s'il te plaît. Va prendre du lait. Oui, bolim sama moke. Si il y a un tamoko mobile, il y a un quartier, à quoi bisa, petit sœur à quartier. Kinde ezabe bolingo oyo, ezanango bien mais nazo ko banga et ko pese biso complication te un jour. Benezel, tu es là. Bonsoir à toi. Ti aye kolobaki bolingo eko simba te talaka bisika to uta famille zawana famille koloba eko va prendre le eko simba te ngana vraiment eko simba te parce que na otala nanu libote sika to utaki moi ça ebise ngana banda ko lingo te mais yo oyeko forcer nga na yeko linga yo ale lelo sikoyo oyeko lobananga ki eko simba te mais oyeko bimisa maloba o lobananga oyeba ite ki nazaya ki leka quartier oyeba ite ki libota so côté de wuti oyeba ite ki papa tuki mama ba yebana ki sikoyo lelo nga na fungo lo motema oyo pesinga nde yangoyo mobali alobeka ka eko simba te moi c'est pas grave le ko simba te ko benga kanga lisusu te banda lelo bosa na numéro nanga ko benga kate mais mobali ko tatikala ki azo kokate moko azo benga mo sa yamba te moko mo sa yambi anga ebisinga international na linga ka mwasi wana lokola na kufa siko na sala nini na tala famille ko to wuti to na tala bolingo ngana ebise papa mutu soko lingi olingi famille bayaka na sima libale zana ya deux personnes soki deux personnes bolingani famille ekoya na sima soki famille na sima famille mususu na ba telemini pe mwasi ya to lingi mwasi te mobile lobi mwasi na nga se mwasi na nga suka famille ndima kaka ngana ebina sana be preuve wana nazana be preuve wana famille telemini libala mombe me suka mobile lobi mwasi na nga se mwasi na va prendre ton lait là-bas. Arrête de me déranger. Va prendre le lait là-bas dans la chambre. Allez, tu sors d'ici. Vite. Kobo ta passe. Bolimbisa. Ngana yebi kisoki mu famille koko te. To lingi li balo te. To lingi ango te. Mais mobile soka lobi ki. Mwasi nanga se mwasi nanga. Suka bondi mais. Nane be preuve wane bele pa bato pe na izali na bango. Vous comprenez? Y'en a ici mon frère. Et les balles c'est binomi balé ko tala te ki azaki mwana quartier parce que bo bande côté aza mwana mama leki na binote aza mwana cousin na binote aza leko alanda yote aza leka quartier ce ko leka quartier ko lingana na ya quartier te parce que pour famille ko loba non oui aza mani ya my Benezel ezalaka te bande connaissent bon li balé za binomi balé yo siko ozotikala olingi mwasi moko boye ozotala esika bo utaki na Congo ozotala parcours na bino aza ya moko quartier aza leki moko quartier famille koloba pona nini olingi ye oyebaki mobali na ye yaya on s'en fout de ça boza déjà na États-Unis na mboka mundele famille en paix et tika en paix en Afrique. Tu peux bosser à l'Iban na bino bossa la foyer na bino ni ne gozanga.
ozotala bato na vie soko osala likambo soko otala bato esimba te sala likambo na oyo moko mbala moko tala motu te o akobetelo maboko bien o pa kofinga yo ye kaka o pa ko critiquer parce que musala soko osala ngo critique ezala nango te kofinga ezala nango te. Vous comprenez? Moi c'est musa koloba kite ngala leki basi musu moi c'est musu pe a leki ye aza vie eza bongo yo ngana te ki ndeko nanga kende sala foyer na yo zwa mwasi na olingaka kende bondela ye bozana be stratégie na bino nde bosala kabino mibali bondela mwasi na yo bozala na ye bondela ye azawana akoyoka yo bosali vie na bino kotala famille moko te soki lemoza yema na bolingo ne ya solo ki azala un jour mama ya bana na yo ndeko nanga vazi kotala te kazaki petit sœur à quartier kotala te ki oyeba ki ye bana zaki na ba 15 ans kotala te ki abana ko kola na mus non parce que ezaki na ba 15 ans wana yo déjà bolingo déjà botamaka mais ozaki na makasa ko loba na yete ki na lingi yo mais eko yeko loba ne mwana batu pa fungwelo motema sikwelo ko nye ko sala yo ozonga sima oboya ngo otala ki famille na nge koloba mama na nga koloba pona ni na lingi ye na yeba ki mobali na ye on s'en fout de ça. Maman pe asala ki vi na ye na papa abota ki yo msupe papa babanda ki pe bolingo na bango famille pe telemela ki bango mais suka babana ki po yo botama siko po yo sala vi na yo fo otala mama. Bonsoir apo qui est ya solo papa nanga fo seka ya quartier alinko bala petit sœur à quartier te parce que azota la famille ekoloba famille bazawana po baloba est-ce que ça normal vita papa bana babandeni boa noite ezalaka ya alinko bala yani ko bala petit sœur à quartier te parce que azota la ki famille zawana famille koloba famille ko silika ngana yebise tala papa na ngasoko lingi ve amosa ndengo yebisinga ki beni na linga kai lokwa na kufa beni na tala ki ba ndira ki na yo lobela makambo moko boya moi bien yango beni betela pe le solo oyo bande konanga ba pesa nga conseil na kende tonatika yango bande konanga na yepa na bino bo pesa nga ba conseil na bino ba réponse na bino ndeko mobali aozela ba réponse na bino a continuer ko linga mwasi wana asala na vie yaka leki ya quartier to atika parce que azobanga famille famille ba ko découvrir ngo ekozala ndenge nini yangwana azobanga yangwana bokomela nga nene yebisa bino bokomela nga parce que alobi kutundeza mona tsana nga ba photo na ye na tsa photo na ye na photo mwasi mais o alinge amona photo na ye afa ala na nga na Beni Africa TV akeka na chaîne moko oya ye moko international ya abetika Beni Africa TV ebimana ngo chaîne moko kuna soka komi kuna akoti kuna aomona na ye ba photo mo mbala na photo mo mwasi mo bana États-Unis bana ya États-Unis numéro na ngezala wana fichier kandi na yebisa bino numéro na ngezana bobenganga po pesa ngai ba réponse na bino ba question na bino sope o amonika obenganga te akotika na Facebook na abetika a Beni na international na obimana nga akomeli nga lisolo oya ye sope ngana beta lisolo na ye akomeli ngango na obeta na ngango. Oui, Ebenezer, bolingeza ka bongo zaka loka mupepende ka okomi bakanga ngo te kwa eza vema bongo na oloba na ye akoyoka na ye parce que ye alinga mwasa na lokola akufa sikoyo azobanga libota azobanga famille azobanga bayaya mususu quartier bauta ba polémique ebeta pona nini alingi mwana quartier c'est ça quoi. Ngwana ndeka na yebisi bino ona sona sujet na ye alingi international lobelango akotika na Facebook abetelinga lisolo na ye to abenga kaka na 0033 ezana nango wana abenginga abetelinga lisolo na ye na olobana ngango na olobana kaka omona muzombo mwana muzombo vena likambo na motu te mwana muzombo atongo abangani te
na olobela na nga lisolo na yo na obeta nka ndenge ezalaka l'esprit est bien. Oui, Godafa. Comme dans ma casse, abana ko linga mwasi wana banda na âge ya 15 ans. Petit sœur à quartier azaka na âge ya 15 ans. Mwana mobali wana abanda déjà esa krakaka ye déjà lokola akufa. Mais azora courage à kolobane te. Ozo comprendre parce que ba mibali mususu pe boza pena courage à linga mwasi te. Ba mibali mususu balinga basi kaka aomona nde bo solo la yakanisi ki mwasi na okufele mete faut bimisa vraiment bo maloba na munoko soko lingi mwasi ko bomba te ko tala nenga azala mulai azala mukuse azala mutambongo papa na banga za général ministre ko banga te so eza bolingo kende loba na ye andimi yo c'est bien andimi ne pe yo te otiki mais ya quartier a bomba ki anoko ko loba na ye te tindenga ndoko apoko lo bande pe ali mutu moka bimi na ye na soki na balabala nini aye azuye petit sœur à quartier akepe abaliye abotisi ya quartier siko ekufela keka na mutema mais nga siko na sebe na ya quartier ngo parce que ya quartier ngo aza bien ti siko abalite aboti pete aye siko kuta na kana mwasa pe libala mwasa pe ese kufaki na ona bana mi balati kala kina ye siko azolinga abala mwana mwasi wana basala ne famille siko azota la famille azota le sika bauta na Congo bana njili sika bauta na njili azota la siko quartier na bango famille ekoloba pona nini ko bala mwana quartier abali mwana quartier pona nini ya mwana ayakoloba na nga betelenga lisolo na ye yango moniki na ye na partager on a bino William, bonsoir mon frère. Au côté de moi retard, to lobela mutu moka benga nga États-Unis. Ana posa bala petit sœur à quartier, mais azo banga famille ekoloba parce que petit sœur ango muto abala esa balaka déjà sa botaka. So ozon sika vidéo o comprendre de quoi William. Yangwana na lobaki azo albisko benina sala nini. Yangwana beta liso na nga bapesa nga ba question to ba réponse na bango na tika mwana mwasi wana to na continuer na ye ata famille lobby na kipete ata batanjili ba lobby na kipete nga na ese papa bolingo ezaka batu mibale bolingo vraiment ndenga na yebi ki ba na Bible bolingo ezalaka ya Adam na Eve Eva salaka Eva liaka mbuma ada tunaka ba voisin te atunaka pe bana quartier te pen nzambe pa benganaka bango na nini na jardin batunaka pe bana quartier te ezalaka bango mibale yango wana soki olingi yana bolinga so ndenge oyebisinga kende bolingeza des personnes ata famille lobby soki olingi mwasi na nga azana batu mutu abala mutu 10 ans mwasi obota te famille tomboki malobi mwasi na nga si mwasi na nga mais baza ensemble bongo olingi kobala mwana mwasi te parce que azalaki mwana quartier eza na rien à voir boza bandeko te aza leki na yo te boza ba famille moko te et on a eu sur vazi so be moza na bolingo ne vazi mais soko ok pour que no ko mbuye mwana bato soko na ebe mwana ona ngala baneka ka ndeka ko boy na o etika na ovema mais le ka pe na ebiete so ye molingi fa na bolinga solo kende vema sola na evema na ndenge ya bien fait du bien quoi ndeka na lobaki quoi ngana komi na ngana suka kande na ebisa bino na komi na suka fona lala lobi musala Ebenezer kosekate papa tambula na mokilo mona makambo tambula na mokili omona makambo yaya quartier lingi ko bala petit sœur te azobanga famille koloba quelle famille bolingo za des personnes tinga na ebiki bandaka la bolingo za des personnes
banda nzambe asalaka mokili asalaka mwasi na mobali asalaka bavoisin te. Na obenga yo pesa ba sujet na yo pesa ba réponse no pona yebisa mon frère a os de lango na obenga yo ka c'est pas grave talaka yo aminanga na obenga yo vraiment na obenga yo soki na sisi video oyo bande konanga no suboyo ki sujet yango wana na yebisa bino tout le temps oyo na posa a découvrir Beni ala ningaka na chaîne moko ya Beni Africa TV mwana wa bimi na ndenge na ya Oui, William, c'est Macron asale loko bien papa. Macron atala na ye mutute. Macron atala na ye ba mama na bango te ba famille na bango. Tala mosa kenda ko so tala bela âge. William na linga mitema, telanga mitema wana pa ba OK, so pelanga mitema. Misala nga mwa bien. Tala Macron, opesinga kutu raison papa. Tala Macron, mosa kenda ko so. Ba botite. Béatrice, moi si na ya, ce qui Brigitte a beauté liété, a beauté liété mais Macron a linka moi si na ya, Macron a lingié kaka, a tout n'a qu'à via batouté pour ni biso ba africain tout n'a ba via batou, o lingi moi si na o moko be quelque part, ok tout n'a ba via batou na linga ye, aza bien, ya mko so ba oboma yo. Ok, les rails battent, nous sommes au attaquer mon thème, et ce qu'on lingete, à faux petit, et au tika, ya lingi. Alors, bah, qui n'a pas banda ko lingi avant, bah, tout n'a moutouté, so lingi moi sinon ko tout n'a moutouté, vas-y, ko banga te, vas-y, à lingi c'est bien, lingi ne paye au tiki, parce que nature, bah, faut ça te. So moi ça lingi, à lingi, so moi ça lingi na yote, laisse tomber, au tiki na yo. Non, yebisa ndeko vraiment non yebisa ndenge William okomi vraiment alandaka conseil à Macron parce que Macron atuna na conseil William William oza suka mwana Paris à Tongo oza suka non lo bane vraiment bon oza vraiment lo bano na papa bilengi na yo moko oke no tuna ngo bato et ata na sensité bana lelo ti le bata na sensité ko banga moi cité oh non sona poso o ke no linga moi ata sa ndenge nini ata sa star ata sa na mbongo yaya kende so ka lingi yo a lingo so pa lingi ne pe yote a linga ne pe yote mais ba kenda kaka et pas na ma copine da richesse ba meka kaka ba loba kaka soko lobiti mate ba posa na yo ezate parce que Beni nga fandi Beni ba posa na binotin mais soko ye singa Beni na lingi Beni comprendre lingi boy non esimbati désolé otiki so Beni passe pe nango c'est bon to memela rumba o memeli rumba mais baloba kaka babomba te baloba kaka bandeko nanga likamna ela bino ka yango wana to komi via na suka ya en direct na biso kande na lobaka to komi via na suka o alingi amona ba photo mo ambali wana mo swana na ebike mission oyo e kota nango lobi na chaîne ka ya Beni Africa TV on so na posa mona parce que bena na tia na ba photo na tia ba photo ya mwasi na o mobali o alinga découvrir mwasi wana na mo ambali wana alandika kana Beni Africa TV mona ba photo na bango kwa ana betele bino ka ndao me kuna eza histoire mobimba walinga aliyoka musu mobimba ka ndenge zalaka akeka na chaîne moko ya Beni Africa TV to combination na suka bambote belé na bino tobozali na en direct talaka bino kozanga bino pasi parce que bino ne mutu bo sala Beni azala mais libanga yaka moko ndeka na loba libanga yaka moko ya mukolo chaîne ya Beni Nadia International mwasa mukusi oya boya ya se mokidna ya pe kutu na ya na ngati na kutu pene sika na kotati libanga yaka ya mukolo chaîne mwana wa bimi na ndenge na ye o azobunda na ndenge na ye nzamba osunga ya bima azobima na
makasi ya mocoordonné makasi ya mocoordonné na benga ke vient ba mine de belé 9 lumière kozanga o pasi papa kozanga o pasi vraiment na yebi ki mikolo za na makambe belé mo vie na yebi kozanga makambe belé zo sala ezo me o mutu mais oza toujours na cœur talaka yo ndenge to beta na yo quoi na makasi ya 9 lumière nde bo mo na beni na makasi ya 9 lumière nde bo mo na ngande na fandi bo nde na telemi et vraiment ta zo pousser nga kende na makasi na yende yango tout va bien donc comme fait na suka bambote belé li c'est pas Ebenezer bambote no yango wana medi okomeni nga pe réponse na ote mais bambote no yango wana William mwana tongo ya Paris William ndeko na ngole bambote no yango wana bino nyonso oboza na nga direct bambote na bino selo mena bambote na bino yango wana talaka boze bele kotanga tanga bino bakombo pe makasi na lela bino trop vraiment to comme vient na suka émission na biso ono sana posa ya beni a contacter nga na numéro na nga ezaka affiché wana na YouTube na nga ono sana posa contacter nga abenga nga pona kopesa nga ba sujet malamu abenga nga pona kobetela nga lisolo bien abenga nga te pa linga nga te parce que nga na ye wana te po mutalinga nga abengi nga abeteli nga lisolo na ye takotika na Facebook na nga akomeni nga kaka lisolo na ye beni akolobela na ye lisolo na ye mais bo benga nga te po boloba na nga buzoba bo benga nga te po bo finga nga parce que nga na yaka na video na nga na finga na nga mutu te na lobaka masolo esenga to lobela on a yaka na moto pandi teke na ndinga bien bo benga nga vraiment bo courage nga bo pesa nga makasi esala nga bien koyoka bino vraiment esala nga bien makasi numéro na nga na YouTube soko tika na Beni Africa TV bo s'abonner pe okokota kate pour que no tala Beni non okoti o s'abonner au mona pe numéro na nga na affiché wana o soko zu numéro na o zonga na ba réseaux sociaux tout numéro wana zana o zonga na tout vraiment et ça la bien so na moni susu ba peine na bino et ça la nga bien taka mu États-Unis a bengi nga po abetela nga lisolo o na ye na ngolelo et ça la pe bien bino to ça na bino pembeni na kata France bo benga nga pe na obeta pe lisolo o bo pesa nga ba question na bino to ba solo na bino nga na beta et ça la vraiment bien donc comme tu na suka ya émission na biso kade na lobaka ba bonne soirée ba bodo taka na uti boulot pongi na misu taka to sala butu pongi vient na misu fona kilala na lili bino trop to à la prochaine la nouvelle émission les sousou nzambelanga za na bino samba au quotidien retard check bonne soirée.